mingi ezali oyo émission 3 égale 1 ezali comme la bino na yango émission 3 égale 1 e botami sika e ye pona bokundoli mabomba mi ya papa Cyrus ti e pa ya papa Simo Kimbangu Kiangani molimo Monsanto. Égal 1 et ça n'a pas dimension mi balai et ça n'a horizontal et peine à la verticale tata moana moli mon centre basali kaka mutumoko donc wana nde ezali théorie était yami na église chrétienne nyos à la catholique et à la bakimbangis et à la protestant baebi ke nzambe misatu na moko basaka mutumoko mais bakaboni na ba fonctionne bango na nzambe misatu. Tozala kana nzambe minete nzambe mitano te banda e bandeli bande kona biso ba memela biso mukanda ya nzambe to tanga ka yango tangu nyonso to yebi ndenge nini nzambe azali nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santu biso to rata chance moko munene nde tinga nazali boye nde na yebi mukolo bakolaisa biso papa zako aibeteli biso lisolo ndenge bazalaki kokolela. Alobi mukolo mususu to vandi toza kosakana ngai sikoyo lokola nazalaka turbulent papa Simon soki asalaka nini wana na lobi papa Simon ngai ezoba kokuwena papa Simon atalinga alobi zakai me mononga ngungena lumbu kitu laiswa ngai ezebiko ayebisa papa zako dat ya ndaiso Genèse 49 verset 10 Jida bokonzi nayo eza na sukate me suka bokonzi nayo soki silo aye tango silo akoya botosa silo bopesa elokumu silo wana sikoyo oya ye komone Cyrus ba mama na makambo e quelle coïncidence silo Cyrus. La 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 voulot la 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 voulot la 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 voulot la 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 wa la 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 voulouzi.
Bon maman, batata bandeko balandi ya radio télévision kimbangiste. Na tomeli bino mbote, bambote, bambote mingi na kata bandako na bino. Ya solo ya mingi ezali oyo émission 3 égale 1 ezali comme na bino. Tozali toujours kokoba na boluki. Makambo oyo ezali ya solo ya siki siki. Na likambo tali papa Simo Kimbangu kiangani molimo mosanto. Et tango to bengi molimo mosanto to komi na suka to lobi ete yende nzambe. Kasi ki bonzambe na ye ekoti si doute na mitu ya batu ebele. Batu mingi balobi ete yete azali molimo mosanto te et moi encore azali nzambe te. Kasi esengeli yona ngai bandeko pe balandi ba kimbangiste nyonso oto yebi histoire. Na yango émission 3 égale 1 et botamisika et yé pona bokundoli mabumba mi ya papa Siros ti et pa ya papa Simo Kimbangu kiangani molimo mosanto mais pona bosakoli ya solo solo tozali kotambola équipe technique oyo ezali kotambola mana papa Gabi tozali kotambola toujours pona kuluka masolo oyo ya siki siki na mokolo mwalelo na ngonga oyo tozali kaka toujours na kati ya nkamba Yerusalemu ya sika. Soki to legi lolobela malika ma molimo mosantu ezali likamo munene parce que émission na yo lobiango 3 égale 1 3 égale 1 ezana ba dimension mibale ezana horizontal pe ezana vertical na horizontal to ko loba boye la trinité d'ailleurs na kati ya doctrine na biso ya kimbangis balobi biso to ndimaka la trinité. C'est-à-dire Nzambe tata mwana tata molimo santo bango misatu bazaleka mutu moko c'est ça d'abord l'horizontale 3 égale 1 tata mwana molimo santo bazaleka ka mutu moko donc wana nde ezali théorie été yami na ba église chrétienne nyo za ba catholique ezala ba kimbangis ezala ba protestant ba yebike Nzambe misatu na moko bazaka mutu moko mais bakaboni na ba fonctionne bango na nzambe misatu donc 3 égale 1 na horizontal na ngo nde yango wana mais si totali na vertical o ya biso bakimbangis 3 égale 1 ezo lakisa papa Simo Kimbangu o ya liputa ye kaka papa di angenda ye kaka papa Simo Kimbangu kianga ni batu misatu 1 égale 1 donc na horizontal na vertical ne 3 égale 1 elakisi ndenge wana. Tozala kana nzambe minete nzambe mitano te banda e bandeli bande kona biso ba memela biso mukanda ya nzambe to tanga ka yango tangu nyonso to yebi ndenge nini nzambe azali nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santu. Toujours chiffre 3 commentaire papa fumo long papa dengenda alobake na biso ete kuna na lekolo bitumbe zala kite me lisifere la kisaki mutuma kase lulendo tango akende ke pa ya tata nzambe na probleme tata nzambe atinda kiye na nkolo Yesu tango lisifer ayake na mwana ah epesa ke pase mingi tango akende ke tata nzambe nzambe alobete probleme oyo kende na mwana pwete apesa eyano le kila kiya lobi o ngai na yebi kakete ngai lisifer na zali mutu ya mibale ekumi lesusu mwana lesusu awa soki mwana zali seke na komi na 3e position boli kambote lokona za na 3e position pas de problème andimi na 3e position andimi na ye abie ayebisa ki ba angelo alobi nini mukunzi tena kende pa ya mwana akeye pa ya mwana tango akume pa ya mwana nkolo sa yebise a poser problème na ye nkolo sa pesie e yano alobi na ye le soso ete tango kende ke pa ya tata pona kosenga ngape na zalaki sika wana me amona ki yete elekela ki ye alobi etika na tika na 3e position mokolo mosusu azalaki na probleme akeye pa ya tata nzambe alobi kende na mwana lokola mese na mwana pa de probleme tango akumi na mwana tala mwana alobi kende na molimo santo ye tango ayokiete kende na molimo santo amona kiete na kumi nili par alobi ete antuka na kokende te baangelo bayaki kokabona na 3 groupe groupe majorité simialisifer minorité sima tata nzambe ebwe groupe mosusu banetre
alors ba netre ba mona kete soki e pa ya lise fere simbite toke pa tata nzambe soki kote tata nzambe simbite toke na kote lise fere mulimo santo bengana ke le de groupe wana na lise fere ba kitisa kiye ponini lise fere mona kete na kumi ni lipa lukula na kumi mutamine na bunzami na zali suso kunate alors nde yangonda tose kete pe mulimo santo bengani ye ya solo nkolo yesu alobaki Molimo santo akoya kasi boko yeba yete. Donc place wana ndele Christ a voilé beaucoup de problèmes. Donc po oso sola molimo santo il faut qu'il se révèle à vous. Et puis depuis le commencement nzambe ba yeba kayete. Mais amila ki saka na mutu ya ali asepeli ko milakis. Batebele ba luka nzambe ba mona yete. Mais nzambe amimone saka na mutu oyo alingi ko mimones. To mutu alukiye na solo aliye moko a se révéler mais mutu wana koyeba ye directement te mais c'est Dieu qui se révèle alors donc même lelo pona koyeba papa simima ukianga nikaza moli mo santo ezali révélation il faut ye moko amila ki se pa nayo ya mona kanga na moni papa simiyonga ah siko na ndimi même tango nkolo Yesu avant sa mort alobi Israël bokomona passe Jérusalem pona nini Boso solite tango nzamba visite bino. Le Christ azaki nzambe il a visé Israël et pourtant bazaki na ba promesse belé que Messie akobotama. Mais Messie tango ye basosola ki yete. Il s'est révélé à certaines personnes. Mais alobi bokomo na passe parce que boyeba ki te tango nzamba visite bino. Yango na Israël na passe ba guerre belé parce que le Christ a dit ça. Le Christ a donné beaucoup de choses. Parce que biso pona ko pesa ba réponse na église kimbangise to pesa ba réponse biblique. To pesa ba réponse na ba révélation ba nzembo. To pesa ba réponse na ba so bene magistère donc maloba ya ba papa ya ba nzambe bango moko. Donc c'est dans trois domaines qu'on peut vous donner une réponse exacte. Atako nzambe awana mokili ntango asalaki mokili oyo makabo minene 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 asalaka na mukolo ya misatu leka na mukolo wana Abraham atinda maka ko tumba mbeka na mukolo ya misatu bana Israel babimaka mukolo bana Israel babimaka na mukolo ya misatu kolo Yesu akendaka ko bondela tangu nyoso na mukolo ya misatu Moise akendeke tangu nyoso na ngumba senai kukuta na nzambe mukolo ya misatu donc eliko lubake 3 egale 1 misatu misatu likame misatu ezali ka munene toko to tanga mukana nzambe toko ende musika poto ye bake nzambe azali na 3 parti nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santo e pa nzambe impossible ezala kate nzambe soka lingo sala evenement na ye e pa pa d'abord 1 l'agent exécutif na trinité ezali molimo santo Donc, Molimo Santo ye a confondu kabatu na mayele na bango. Yango wana na premier message ya papa Simo Kimbangu sotali tango abandi koteya abani mosala na ye son premier enseignement ezaki na 1 Corinthiens chapitre 1 obani na 26 jusqu'au 30. Nzambe apona bazoba po a confondre bato mayele. C'est ça le son enseignement utangi na 1 Corinthiens Chapitre 1, verset 26. Nzamba zwa, biloko, bazoba, pour pas confondre batamayele. Parce que, zoba koko akondima lika mwane salami. Mais, mouta science akozana difficulté apo alukango. Mais, tango tata nzamba pesa, kapesa ngo gratuitement, et il donne la vérité. Mais mouta science ne, asala recherche mouzous. Azulu kaba preuve palpable. Palpable. Mais, moi je vous donne ce qui est vrai. Banda soki mokete, we pin
na simba mina kolo na kolo getungo yo. Tape ba mama na kopema muke o tuzali kopema na isobe ba kobenga kumbuma boyo kangai malam mingi bakanisi ete biso tokobunda na mindele kasi ezali bongo te ezali bongo te pamba te biso tozana manduki ya kobunda na bango te kasi nkolo ye moto akobundela biso akolongola biso na bowumbu kaka ndenge akomama ete libanga moko te ekotikala sepo likolo na moninga na ye batata mpe bamama ngai nakokangama mpe elongo na mingi kati na bino kasi na nsima ya bosambi bakotinda biso na bamboka musika kuna nde nakosala boloko bomoi bwa ngai mobimba tata kimbangu dodokolo tata makambo yango ekosala matango tozali kokenda na njila ngai nakokangama ndenge na lobi na mingi kati na biso kati na bino kasi mosala oyo nkolo apesi na ngai yango ekowumela seko mpe lingomba oyo ekotongama na nkombo ya nkolo yesu tozali kaka mpe kolobela la recherche sur la personne ya papa Cyrus to papa Simon Kimbangu Kiangani chef spirituel ya solo esengo ezali mingi na ndenge tokotela bandako na bino pamba te tozali kokende koluka eglise kimbangise papa Simon Kimbangu atika programme mais programme yango eza en décennie donc à chaque 10 ans il y a un événement donc écrit de 1921 à 1931 de 1931 à 1941 41 51 toujours donc 10 ans après 10 ans. Alors, je voudrais un peu naïebissa par événement au Italie les premiers 30 ans, 1921-1951, tant que papa Simon Kimbangu Azalaki. 1921-1931, ma bande de l'union et toutes les activités, objectif atteindre, oui, ça qui a Zoul. Hein? Donc, les pouvoirs célestes. Pouvoir wana to pona kozwa ngo il a fallu 10 ans de prière de 1921 à 1931 de 1931 à 1941 oui ça qui a toi dit sans doute donc pouvoir ya ko tambo sa mokili oy c'était 10 ans encore de 1941 à 1951 oui ça qui a c'est ma foi ko tambo ko nguya ya ba wey. Donc il y a mon copain à Koufi en 1951. Le temps a séku à l'obi, ngai moi na bakongo na zui le tout. Donc quatre coins nyon sur na zui, ba pouvoir nyon sur na zui ango. C'est-à-dire pouvoir à l'icolo, pouvoir ya ma mokili, oh yona ya ba wey. Yango no mona kake soki chez spirituel, ozali nzambe, oza na droit ya pouvoir wana ya kotambusa l'icolo. Donc ba angelou il faut battre bato sayo. Mais ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit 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 que vous avez dit
na banzembo soko za nzambe te ba angel bazatete bakomisa komona bayebiyote okoza no mokonzi me epana bongoza na order ya kupesa bangote ah oza na order ya kupesa te yango mona ka papa sima ko lobake brak kono kisambula te apesi order e batosi pembule kono ka te La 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 Mesiko tali na mukana ta Tanzambe tozongi lizo na mukana ta Tanzambe na Genèse chapitre 49 verset 10 Tango Jacob alingi kokufa abengi bana nezo mimi na mibale les 12 enfants abandiko yibi sabangu makambo ko ya prophecy etikali mukenga na uzana binote me na yezo yibi sabino makambo ko ya sima na ngai abandiko pesa mwana moko moko na musala naye Abengi Ribin. Ribin yo mwananga liboso. Mina kupesa yo bokonzite. Poete osalaki ekobo na mwasi nanga ya na mwasi nanga. Omoni dossier. Alongwe. Simeon yo kanda za ebele yo kanda ne pekisa makate. Da kupesa yo bokonzite. Batuna kanda. Mena verse 10. Genèse 49 verse 10. Jida Tango Jida aiba bengie, quatrième enfant. Tango aye, Jacob alobi, yo Jida, yo mto kozala mokonzi. Mo okozala mokonzi abandeko na yo nyonso. Bokonzi na yo, eza na suka te. Me suka bokonzi na yo, soki silo aye. Hein? Tango silo akoya, botosa silo, bopesa elokumu. Silo wana, sikoyo oya ye, komune siros. Ba mama na makambo e, quelle coïncidence, siro, siros. Inga ta papa, na boy kata yo malo. Siko tata oya ye na komune ya siros. Me ezali biblique. Soki silo aye, nde bokonzi ya Yuda isili. Donge bokonzi ya Bayuda, kosuka na ngo na silo silo ngo si aye tutosa yango na démarrage yazo démarrer makamonesi eh bibi mene siros ore siros ngo peza na kata biblia ngo Sibino
si lo tangwa koya enkolo yesu pe lobi ifo ingana kende po molimo santo aya na kwebisa bino likawomo donc le noki mbangu a été défini na Daniel na kate likolo nzame mukazala kakuna ndeye mtakundula kama bomba mi ye kaka mutako pesa yo réponse likamo nayo eh kimbangu se révélé kitala ndoto aloti tala. Et le roi était surpris comme on a que yemo kaloti ndoto abosani yangu memutu ayebisi ndoto tala ndoto loti. C'est ça le travail ya molimo mosantu simo kimbangu révélateur. Biso bakimbangiste tolobi ete papa Simo Kimbangu kiangani yende molimo mosanto enasuka tolobi ete azali nzambe likambone zali kotungisa mitu ya bato ebele meme na kati na biso moko bakimbangiste mingi kati na biso na ba doute simo kolomo aleluya kasi moto bakoye bakai na bizaleli na ye pe etamboli na ye me likambone so banaka e bandeli bakoko balobi ke konto di ambu tu ku di kalanga na 1913 likamoke sama na 1913 tala 1913-1951 na koyebisa yo likamwisalama na 1913 papa Simo Kimbangu ya liputa azalaki na kamarade na ye diswe mindo petelo na mboka ya Mpemba kaka awa na sekter boko territoire de Mbanzangu kamarade na ye wana soki papa Simo azokende tamba zikono teka bandika na Mbanzangu ifaleka na na Mpemba asole na kamarade na ye wana akena ye Mbanzangu eke Mbanzangu akozonga basolo libalie me azalaki na 1913 azalaki ola kiseba mystique mama donc makambo ebele oyo ezali ba miracle alors ye kamarade azolo ba kamarade lakisanga pe miracle wana parce que azokoma na neti ka magie aza magicien alobi ezali majite ezali eloko mususu bavandi basololi ase ababa atumbaki makemba na nguba balie tabasili sikolia na maso na banga ibisike kamaradi na ngai basika zo mengwazi ngwazi mikoleko ya ngana kosala company na mboka nayo tala na 1913 mutazolo bake auti koteka ndika ipo mutakosala company na kotonga company munene ana mboka nayo ya mibale okoyoka tangwe koya bakokanga ngai azo yebisa ye bako kangangai mesi bakanginga bako tina nga mosika meyo bako kanga yote mesika na kokende na kokufa soko yoki na kufi nanga ite nazongi nanga na nkamba na 1913 oyo masolo ya 1913 na mboka ni baso la masolo oyo Mpemba na Mpemba Mpemba zali na sector ni kotoni sector boko na Mbanzangu voilà. Siko yo aibisi yeke, soko yo ki na kufi nanga ite. Mukoloka nga yo kaka na kufi, na zongi nanga nankamba. Kasi yo ya kutala ngai. Metango ya kutala ngai, oko memanga na maboko na yo, mena kuzala bebe. Oyo ki siko, makamu eza 1913. Oyo te papa dengena kutuna na bota mite. Quelle révélation. Quelle révélation. 1913. Papa n'engena kutuna na bota mite mais ya lobeli makambo ya 1951. Je m'excuse même papa qui se loquait pe a bota magina noté. Na noté? Na no botite. Donc ayebisi. Alors camarade na soko comprendre les sosote. Po bazawo zala wana si basili siko solola. O kamatika na notika yo alobite kotika ngaite. Omunaka mbala moko apumbwe. Abungi. Papa Simo Kimbangu. Apumbwe na ye. Yangona yaza komona kaloka ze magicien. Mama kamaze kola kisaye. Donga lupina ye soko yoki na kufi na kufite. Na zongi nanga na nkamba. Mukolo wana na zongi na nkamba me na koyebisa yoke na leki. Tawo na koleka na nkamba na tikala koyebisa yo. Metango na woye na koyebisa yo yakotala ngai. Metango koya oko memanga na maboko na na kozala bebe. Alors papa wana alana ababomi makama 1913. Bref papa 1921 papa simi mabani musala aye azote kalikile kama kama yebisa ye abani musala
abani ko seku sa bibembe ko sali sabatu ya zolo ba awi kamara na ibisakinga makdoma makamaza ko sala ba jese wana azotala bonzambe na ye abani ko tala siko azaso mazisente me makamo e komi ndenge mususu finalement bakangi papa simo kimbangu akeli bumbashi tango akeli bumbashi albi wi kamara albaki bakokanga ye akokene musika le 12 octobre 1951 tango papa simo nyumanga kufi azaki na radio te me omwe ba église catholique zako beta ngonga po basi ba mindele bazaki na fête fête wana ba mindele ba ibika babandiko tola ba tumwini ke mokonzi na binisi akufi ayo kakaka na ndako na yayo ke ngwazi na leki na zongi na ngana nkamba no likama pesa ki promesse a realiser ke na zongi na ngana na nkamba yako tala ngai tango ayo ki likambo wana a se rappeler makama 1913 ke ngwazi na ye to camarade na ye apesa ki pe programme ki atala ye ale tata abongami po aya kotala papa simo kimbangu papa simo kimbangu camarade na azongi na nkamba be yesu kwa yubi eske azongi na nzoto ndenge azalaki me ayibi sengi nga kia kusala mwana muke na koyamba ye na komema ye na maboko me ayo ki mongongo ya muninga na ye ayo ya mongongo ale abongami tango aya azako ya na nzela akute na papa moko komo na dituka Pierre. Dituka Pierre azali mutu ya mwemvo. Mboka mwemvo awo yo kaka. Bapesa ni mbote. Ah, kasi yo zokende wapi. Nga na zokende na nkamba. Na kutala papa simo kimba. Nga pina kutala utala papa simo kimba. Ndenge ba maje baza kukuta na nanzela. Ba kutaki mboka moko te. Siko papa dituka Pierre. Utine na mwemvo. Meye pazo kena utala papa simo kimba. Coincidence. Bakombe wangu mibale. Babandiko ya bakombe na nzela bamonisi mutu mususa misatu. Papa kitoko Andre mutu wa malanda. Yepe azoke ne mapesa ni mbote ngape azoke ne nkama nika utala papa simo kimba. Bakombe misatu. Trois égal. Oso yoga siko trois égal. Bazoke utala mutu moko. Trois personnes bazoke utala batuboni. Trois égal un. Et allez copier ça et l'engin à quatre émission 3 égal 1 tout l'an d'abandé. Alors, bango bazo inzela baye na nkamba bakomi na nkamba bapesi mama mwilu mbote tango bavandi bamona lisusu papa Matuba Samuel wazaki na Brazzaville wazaka mokonza lingoma na Brazzaville na 1951 Yesu aye na meme na ye azako ya kutala papa simo kimba tala nanu bakonfuse trois personnes bauti awa mais na Brazzaville pe mutu moko ayaki 4e tango mama mwilo ayami bango na libondeli ABC bango ah na sepeli ndenge bino boyoko tala biso bino boyoko kike mobali nanga akufaki na yete mobali nanga aza viva azui papa sipiki mangu kyangi ni bebe apesi na papa diswe mindompetelo bango nyonso oyazaki na promesa ya komema yende ye mama mula pesika directement na papa diswe mindompetelo amema kawa kamaradi naye kamaradi naye tam bebe tam bebe me promesa ya 1913 esalami na 1951 kobote papa simo kimbangu ezali na maloba ba papa ndenge papa simo kimbangu kianga ya liputa ye moka loba ki na 1951 ke oya kobota mwana ba na babokilo nga bazana bazemi oya kobota mwana mukolongana kokufa nde aboti ngai exactement le 12 octobre 1951 ti azoko kufa yepe azakobota mwana ngombe kinsuka papa simo kimbangu tango bakanga kiye na le 12 septembre 1921 ba memie na mbanza ngungu kuna na mbanza ngungu basambisi bakatli ye boluka liwa papa ke solokele pe bakatle ke boluka liwa na mama kinzembo nzila moko nde bakende kina boma me ava bakabwa na kuna na mbanza ngungu papa simo kembangu ayebisa ke mama kinzembo boye mama ngana zale ko kende na likolo yo zale ko kende na se soki okamati sani obwaki na mai sani ekomata na likolo ya mai teme ekokita ekochola alors yo kita kende na boma ngana kena likolo me soki na zongi na koya kozwa yo kuna na boma pote na zongi sio na nkamba papa simo kimbangu atika kibiso depuis le 12 octobre 1951 nzutu naye kuma kina nkamba le 3 avril 1960
Mena tangu nini mama kinzembo wazungi na nkamba Yerusalemu ya sika. Mama kinzembo wazungi kina nkamba na 1999 na mwadu Oktobre. Orike papa fumambanza azalakine ya makoki pasike papa fumambanza ndeye ndekwe bana ya papa Simoke Mbango. Mokati na bana papa Simoke Mbango. Mbele ye mutokende kuzwa mama kinzembo. Me papa fumambanza atinda ki papa Simoke Mbango kianga anyake ndekuzwa mama kinzembo na boma azungi siena nkamba. Eko kanindenge moko papa Simoke Mbango yaliputa lobakete mama kende na yo. Ngape na kena likolo. Mesoki na zongi na nkamba tangu na kuzonga na kuya kuzua yo. Nzo kandeke kuzua ye na nzuta papa Simoke Mbango kiangani. Wane zali kulakisete bango misatu bazareka kamutu moko. Pona mbuta maya papa Simoke Mbango kiangani. Likamboto koko ye bete pona nini likamuniosi za rake bandeli. Ndenge mukanda nzambe za kulobete liboso promesse. Nzambe apesi promesse. Sime ya promesse nde makambu emona ni. Alo pona mbuta maya papa Simoke Mbango kiangani. Toko kulobila na kanisi na 1921 memo avant 21 papa Simoke Mbango. Nano abande musala na yete azalaki na kamarade na ye. Papa Ntsumbu Simo na Lukengo. Tangu niosu papa Simoke Mbango, azaku lungwa wa nankamba kena Lukengo. Kukena Lukengo, bazaku ya penzi ila moku tina nkamba. Alo, mukolu mususu bakuma kina mai moku tobengi luenda. Soke ulungwe nankamba, okumi na kanweno, puwete okatisa, binsala, tikuna na Lukengo. Alo, papa Simoke Mbango, awuti na Lukengo, tangu bakuma kesika wana ya luenda, na kamarade na ye papa Ntsumbu Simo, papa Simoke Mbango, akota kina matiti, petete distance koko za 25 kubia 30 metre. Tangu akoti kuna, papa Simo Ntsumbu wazako yoka batubazako solula, batubazako solula, tangu abimi. Alo, ayebi sindo yuna yete, eske, omona ki muto zariki kusolula, tina omona ki yete, nkolo Yesu, oto zako solula. Alo, makambo zako yebi sanga yete, makambo oyo, mikolo eko ya, eko mwona na nandako na yo. Alo, tangu basara kindengo wana peba kena bango. Na Lukengo, shak faza lakiko kene na nandako ya papa Ntsumbu Simo. Alo, nzoka nde, azalakiko prepare, tere na ye, oyo ako ya kobota mela na troase mefaze pona kukokisabilaka. Mena, papa Simo Ntsumbu na papa Simoke Mbango ba kamaradi intime. Nzoka nde papa Simo Ntsumbu na papa Simoke Mbango mwana ya papa Simoke Mbango ayake kobala mwana nkazi ya papa Simo Ntsumbu. Pamba te papa Simo Ntsumbu abota makana ndeko ya mwasi kukumbu na ye mama Kilonga. Alo mama Kilonga ye mutunde abota ki mama Fumwambanza. Papa Simoke Mbango abote papa Dialunga na Kiangani. Ndeku ya mwasi ya papa Simo Ntsumbu yuko bota mama ki Fumwambanza. Alo mama Fumwambanza na papa Dialunga na Kiangani bayake kobalana. Nde bayeko bota mwana ya libosu ya mubali katina bana na yenyoso papa Simoke Mbango Kiangani. Alo ndenge nkolo yuso papa Simoke Mbango yebisa kindo ina ye papa Simo Ntsumbu wete. Makambo na zaliko sala mikolo eko ya eko mwana na ndaku na yo. Alor nde, wana nde, mwa flash eto lobeli, pona kobota maya papa Simoke Mbango kiangani. Bo, wana nde nanu abota mite. Bo, tangu papa Simoke Mbango kiangani azana zeme, toma mafu mwambanza azana mukumba. Papa Simoke Mbango zalakina boloko kuna na Lubumbashi. Papa Fumwalongo papa Dengenda akende kotala tatana ye. Ndenga benga kie. Alo, papa Simoke Mbango ayebisaki mwana na ye papa Dengende te. Kati na basi na binu misatu bazana mikumba. Me, mukolo, oyo akobota mukolo na kukufa, yende akobota nga. Alo, bango misatu babota ki. Mama Nkulutu abota ki mwana mwasi. Mama Fumwalongo abota ki mwana mwasi. Mama Kiwasisulo, mama Fumwambanza na ye mutu abota ki mwana mobali. Wana likambo mebale. Likambo misatu, papa Fumwalongo, papa Simo
yangenda kuntima alobaki na biso ete aza koyebisa ba mama na ba basi na bango mama nkulutu mama fumwa mbanza mama fumwa longo ke bino misatu bozana mikumba mekati na bino moko azali komema tata nanga wane zali profesi nano mwana bota mite tango pe bayiko bota oya bota kama mwana mwasinde papa fumwa mbanza na mama kiwasi sulo kyangane mama ya papa simoke mbango kyangane bon mena pona mbota ma ya papa simoke mbango kyangane papa simoke mbango famille na yeso kitotale koko na ye tatando paul nsingi mandima abo abala ke mwasi na ye mama mwilo ankonde alobeko bota bana misatu ya basi mama bwimi ndabo mama kinzembo mama luezi alo mama bwimi ndabo yeko bota mwana ya mwasi kumbo na ye mama mbonga mbonga marte mama kinzembo bota ka mwana mwasi mama bikuta mama luezi abota ka mwana moko ya mobale papa simoke mbango mama luezi akufi na ye alo mena mama bwimi ndabo mwana na ye mama mbonga abota ke mwa kati na bana na ye mwana moko zana kumbo ya mama luezi mama luezi abalaki ayaki na konje na mbuka azonga kena kinsasa metango kena kinsasa vraiment azali kokokate amoniete amalamu na zonga na mbuka yebise mobale na yeke na lingina zonga na mbuka mobale lobete siko yo kaka ute na mbuka me oke ko sala nini bo akeina papa fumwa longo papa fumwa longo na lingina kena na mbuka te d'accord zonga na mbuka papa fumwa longo papa dengenda bongesa ki mutuka mama luezi azunga kina mbuka kuna na lukengwe sika mama na ye azalaki mama mbonga mena tangwa lalaki na tongwa lobete fona kende kotala mama mwilu na ngombe kinsuka mama luezi alungwa na lukengo ayaki na ngombe kinsuka tangwa ayaki na ngombe kinsuka ayiko mwona mama mwilu azalaki na maua alobete uyaki mokoloni ndona ayaki lobi iko tala yo abon sava basolo la kesili ndenge nini mama kuna mama mbonga azali bien ala sikoyo mama luweza akeko kutana na papa fumwa mbanza papa fumwa mbanza afanda kina mesa afanda lake maboko na ye ateleme na ye kaka boya ti maboko ne si mafanda le maboko kata na mesa sikoyo atuni tata mwasi na ye mama mbonga wao aza bien de bon zwa lettre oyo kende ko pesa tata mwasi meko fungula na nzela te ozako yoka tingeta mama luezi akamati letre wana mama luezi pazalaki na mwana bebe na mukongo mendenga kumaki na lukengo yemo kwa miye bakite tangwa katsa kima ya luenda azako mata na montanye wana frema mbangu mbangu me atala sima na ye tata moko azalaki sima na ye ya mbinga ala mama ozoko koka komema mwana yo moko na montanye oyo te pesa mwana na memesa yo akamate mwana tiba monti na montanye ala tata wana azungise mwana akena ye sika kende kina nzundu mama luezi pe akamate nzila akekukuta mama na ye pweta pesa letro iba pesa kena pafu mwambanza tango akumi na mbuka mama bazalaki kosala quelque part bazalaki kobongisa bilanga ya nguba tango he ukuta mama na ye amonete afule ya batu ndenge boyo nakoloba ndenge nini abien ayebisi mama na ete mame batu oyo bajene oyo bayaki na papa fumwa mbanza oyo bautaki na boma bayele susu yango nde papa moto atindingai na ye kozwa yo ala mama mbonga pe sans tarde ale ye wana zonge akomi na ndako na ye kati na lukengo akoti na ndako mama luweza akamati letre apesi ye tango mama mbonga afunguli letre wana abandi kolela aleli ngaye nakende wapie nakotikala nani ndenge nini boye batu nyonso bazalaki pembeni pembeni bamosusu ale baye kuna sikoyo bamama mosusu pe bazalaki esika wana bake kotala ye alobi tete kolela te nini boye ayebisaki bango te me bango bayebaki tete kolela te no ndeko na yo azali akokufa te aye deja azongi deja sikoyo bambuta ya kinzungilika t
to yebite ba yokila kindenge nini ba yebila kindenge nini ba tunyoso wana ba keko sangana na ndako ya tata Kimbembe ndo mingiedi mbuta huyu azala keko kosimba musale papa Simoke Mbangu tangu basangane kuna balobete bon mama Mbonga kulela te mbuta mutu deja aye ale mama Mbonga akambe ayebise mwana na ye mama Luezi ba bonge sindambu ya fufu ale baina ngombe kinsuka tangu bayake na ngombe kinsuka bakumi kuna ala mama Mwilo amoni bango ayebise mama Luezete koko na ngai ndo parce que na tango ndo bokilo me ezala ki apela sa mososi batombo kwa zala ki kobenga nena ti bokilo na ngai aboti kende kotala mwana deja ezali kuna tango mama Luezi akoti kuna na ndako yesika mama afu mwambanza zala ki atala mwana abota mi deja me mwana wana ndenga monaki azalake kuyebisa bisote oko ndi mateke mwana bota mi sikoyo me ondire mwana ya kala kala donc vraiment nzunzu aza kotala misu na Claire ti ale mitima na bango kete mbota muto azonge mbota muto azonge. Babota mama papa Simo azalaka mwana mkabota mi asalaka mkono poso mibale na poso mibale na kibebe na ye ayakoza malati mtole vimbaki yele vimbaki mama zosukula mwana atala mtole vimba abengi koko na biso kwa yakotala mtola mwana vimbi kwa na nini koko lela yaki azi mwana atali mtole vimba tomosala ndenge nini iya lobino lele mosusu motole vimbi boye basi bakundaka ndeko na ye kienda na ye soko kinzeze ngomba efusi place wana ezali kibikelele otola mwana kwesala ndenge wana bavandi muke batala nzutu mubimbe vimbi mubimbe vimbi ezalaki mutolo ndenge nekomi nzutu mubimba koko na biso amonaki wabota mama na biso ebangisi ye tata lele wa ezalaki kombo ya papa ezalaki te lele wana kombo ya mboka tata atuni bokilo na ye mwana asali boye kwana nini kaende toyebi te mwana moke mwana po alobi eza te bake benga noko ya mama tata apesi ide ye aza buta lupitali te mwana moke eloko ebimbisi mwana tomoni yango te noko ya mama alobi na ye boye malamu tokende na hopitali alinga nakotaka lopitali te nakendaka na hopitali te so nakoti lopitali badokotolo bakosalisa bato te nakenda ndiooloyo bokenda lopitali nga nakinakotika bino na lopitali banakokoma na lopitali te ndene basalaki na bagongami bazi mwana ele bazaki mwana bake na nzela ya ngoma bake na nzela ele bakomaki na nzela bakoma na masowa mwana lembi ele alembaka baluki mai bamesa mwana mai ezaki mama apesi mwana paya noko na ye azongi mpasi bauti bakeluka mai mai wana ele bakendakolukango mai moke amonaki mpasi moko ezipa ya moke azwi makasa ele azwaki makasa wana le azwi mandambo mai akimi mbangu ake kokoma mpasi patikaki mwana mosusu bamelisi ye mosusu bapakuli ye ale bamoni mwana nzuki ezongi mwa makasi amemi mwana bakenda hopitala ngomataki papa tata bana kokota na lopitali te paso bakoti na lopitali batoto bakosalisa susu bato te babana kokima ele basalaka nde wana bakomi na mai masowa tata alobi na noko na ye ya mama nga nakotaka lopitali te kasi lele bakokende bakoloba nini na lopitali azwi ele akoti na zamba elembo na tie yango o bakoloba nakuna na lopitali yakolukelanga yao na mpasi wana bango bakoti lopitali
Ele vai contar na pita. A cheira aí ambangu. Fica na ngue matadi. Aí a bibangu matadi mwana. Di kambu nini? Mwana bota mi bebe na totali na mutolo e vi. O mono nje tu linda. Na mwana to ye te ya busa isa yi. A cheira avandi, a pesa na bangu le ponche. A jita di mwana, a tombo di ye. A zoni si bangu mwana. Oui, elle doit être malade. Maman, parce que la mère n'est pas tambourée, elle est tambourée à mon chica. On va me faire des mal au babi, mais on va me zikir. Nous voyons maman à l'objet, le bichot au yé, pas pour ça, c'est à moi. Il y a l'objet à yé, ma sœur, elle doit être malade, pour ça, c'est à yé. Pour tout ça, c'est à yé, pour tout battre ça, yé. Tu vas te faire la maman. Maman a dit le colère. Après, si tu es un peu plus de temps, tu vas te faire la maman. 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 Tu vas Nous on a payé à maman à zone passe par Yorana Natal. La Zamba passe à Kotaki. Allez, va couter. Balobini. Un homme à l'objet de la malade. Tu n'as pas battu ça, ça y est. Papa battu ça y est. Papa a taillé ici et taillé du colo. Papa battu ça y est pour un ami. On va manger des noirs. Voilà, mon pied, à l'objet de la bouteille, on a eu. Papa, mon pied, on a eu. Nous allons battre ça. Nous allons battre ça. Car si, il y a un homme qui nous souffre. Et les mois, on va battre ça. Il y a un homme qui nous souffre. Car si, les mois, il y a un homme qui nous battre ça. On va battre ça. On va battre ça. Il y a un homme qui nous souffre. Il y a un homme qui nous Oya bango et pour moi à la tête. Je ne vois pas papa, maman, la zone là, papa, Miki, la zone, il a fait sa réponse. Maman, tu es ligne, il y a l'objet pour y aller, elle va battre ça y est. Ça, c'est les mots, on va dire, tiens, il y a un cola cola. Oya bango et pour moi à la tête. Oya, on va dire, il y a moi la cosala. C'est quoi pour lui? C'est la zimouana. Vas-y, moi, je vais battre ici, vas-y, ma foutre. Je vais pas ma foutre. Je vais pas que ma foutre, vas-y, ici, vas-y, vous l'enquête. Je vais limer une autre, moi, la mouquée. Allez, va pêcher la maman, à tirer la carte, va pêcher une belle. Va voir, va voir, va voir, va t'en la maman, la mouquée, boyale. A fouiller ma peau, moi, la peau, c'est vous ça. A fouiller ma peau, à boire, c'est vous l'enquête. Mena likambo ya kokamwa bana nyoso babota makana bango me ba trouble za lakate metango papa semoke mbango abota maki après quelques jours mwana bandiko bela nzoka nde ba mindele babongisi programme pona kosala recensement parce que na mayele na bango bamona kete a molimo santo azongi alo sikoyo balungwe kuna na ngombe matadi ba yuko sala recensement na ngombe kintsuka ya bana mikenio sa mibale mikenio so iba ya mibale ba botami ba yuko sala recensement mema yele tatanza ambe nzambe lokula sala nzambe au wa mwana za kobela vraiment mwana ndenge za lake kobela tatana mamba monete moya ko supporter za lake te bafu mambanza lobeni malamu token na ngombe matadi bakamati nzila ti pote bakuma na ngombe matadi koleka mai. Après ukende kukuma na basimetiere wana babafu mwambanza mona kitite malamu ngai natika la kobomba mawa soki na 10 kuna na hospitale sanfa pa abomba maki ayebisi boyfriend na yete boyfriend yoko misa mwana kuna na hospitale okay ya tika le kobomba manena isobe bakeye kuna na hospitale mama fumwambanza na mwana bebe na noko na ye na mama nkwa kiadi na tangu ba 10 hospital ba munganga bazali kwa Gisette ilifoka kamwana azwa batisumo avant ba traité ifazo batisumo
ya catholique ya catholique ah me bébé mwana sana passe me ndenge nini boy batu nyoso baza ko yawa ba conditions alete me ndenge nini conditions ala kaka boy bon tata bo frère ya papa se moke mbangu nde ko ya mama fu mwambanza ye pamona kete mwayena ndima lokula nazali penza tata ya mwana te malamu nakende ko yebisa tata ya mwana ye moka pesa permission tata wana lungwa kiti ayiko komesika papa fu mwambanza bomba maka ayebisi apesi rapport tala makambo kome kuna condition ke ifoba pesa mwana batisumu alobete probleme zalete ndima kaka bakosale loko mokote ti azonge kuna lobete bo pesa mwana batisumu ba pesa ke mwana bateme tango ba pesa mwana bateme ndiba mane kosale saye ayo bayaki kosala recensement wa tango basale recensement basale oyo bazalake koluka esoki bamona ke soki bamona kete ala tango bazonge mwana pe kuna na ngoma tade mapase sili nango bazonge na bango basale croisement koko ya croisement kozonga croisement donc tala makambo tomone pona bomwana papa simoke mbango kyangala ya solongo ngazali ngonga makambo tsana no ebele tokokabola ba emission oyo ebele na yango tosinga merci mingi tosengi merci na régime obimba oyo esungi biso mingi ezali emission 3 égale 1 ebota misika me makambo ya minene ezali na kati Eko kene liboso soki yo nangai tosangani bino na biso tosangani sika moko tosali elongo na emission 3 égale 1 tokobimisa ya ebele ya mingi mokilipe ekoningana mokiliko yeba surtout toyeba papa se mokimbango kiangani et surtout pesa valeur na nkamba Yerusalem ya sika to pesa valeur na maya sima na biso to pesa valeur na kilongo na biso po ete manso salama na nguya nzambe tata nzambe mwana penza molimo sante osingela manso mingi ezali oyo emission 3 égale 1 ezali comme la bino na yango emission 3 égale 1 e botamisika e ye pona bokundoli mabumba mi ya papa Siros ti e pa ya papa Simo Kimbangu kiangani molimo mosanto trois égale 1 eza na ba dimension mibale Eza na horizontal pe na eza na vertical. Tata mwana molimo santu bazali kaka mutu moko. Donc wana nde ezali théorie. Ete yami na ba église chrétienne nyoza la ba catholique, eza la ba kimbangis, eza la ba protestant, ba ebike nzambe misatu na moko bazaka mutu moko me bakaboni na ba fonction na bango na nzambe misatu. Tozala kana nzambe minete nzambe mitano te banda e bandeli. Bandeko na biso bamemela biso mukanda ya nzambe to tanga kayango tango nyonso to yebi ndenge nini nzambe azali nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santu biso to rata chance moko munene nde tinga na zali boye nde na yebi mukolo bakolaisa biso papa zako aibeteli biso lisolo ndenge bazalaki kokolela alobi mukolo mususu to vandi toza kosakana ngai sikoyo lokola na zalaka turbulent papa simon soki asalaka nini wana na lobi papa simon ngai ezoba kokuwena papa simon atalinga alobi zakai meme mononga ngungena lumbu kitu laiswa ngai ezebiko ayebisa papa zako date ya ndaiso genèse 49 verset 10 jida bokonzi nayo eza na suka te me suka bokonzi nayo soki silo aye tango silo akoya botosa silo bopesa elokumu silo wana sikoyo oya ye komone siros ba mama na makambo e quelle coïncidence siro siros